Ah ouais, Kakebeti. C'est qui a vie du public est bandit. Y'a mon bon amant des fois Pembe. Didier Masuki. Andy Chou. Bana poto, bana partout, balandi la vie du public. Émission impact, émission idéologie, ndenge na lobaka. Émission to voter na premier tour, veut dire deuxième tour ezati. Et ça là bien tant na kutana na bino à travers émission na la vie du public, émission la ba news bien, émission la makambo kitoko. Le 16 janvier 2018, 16 janvier 2016. Jour pour jour, 2 ans, mourir Marie Misamu. Yango lelo tobito ya kokanisa. Sœur Nabiso, tozali kobenga Miss Maria, la sœur Marie Misamu, chantre de l'Éternel. Mwana mwasi oyo ayaki na style na musique chrétienne. Aye na yembe na ye, aye na voix na ye, aye pe na style na ye. Marie Misamu, elle est venue, elle a trouvé a mis jolie place na musique chrétienne et puis elle s'est imposée. Depuis le 16 janvier 2016, lelo 2 ans, Marie Misamu atika kibisu. Tout le but kanisa ye, tout rendre ba hommage et pas artiste oyo. Ayembe la biso banzembe belé asepelisa biso. Marie Misamu, maman na Rite Misamu, oyo azolanda biso topesi bambote. Wana bozomona ba arrivé ya batu, ba mission na ye, ba sœur Jima, pasteur Lité ya Kanda, bozomona ba arrivé ya batu nde bazokoma awa na nécropole entre c'est le terre bisika to rendre hommage na tombe na ye
2 ans après bafana Marie Misamu oyo bazali kolinga Marie Misamu osepela na nzembo na ye landa vidéo oyo ekosala bien partager soki mpe osepeli na yango ekosala bien makasi. Toza awa bisika tokunda to mpe totika nzoto ya Marie Misamu de mare na ye ya suka ezalaka awa kasi makomi ezolobela biso te mpo ya bachrétien liwa ezali rendez-vous etindaka biso toki ekutana na Nzambe esengo eza na biso pamba te ntango toyebi ke Marie Misamu aza pembeni ya tata aza bongo na mboka elaka tozosolola aza pembeni ya Nzambe. Tokota na kati tolanda reportage na biso elongo na Coco Dema Bogo Sanderson esala bien tokoti. Mama madali kabara kana bakana bwana yo. Na bakadona kana bwana yo mama. Unachika na mbamba kuni basi yo mama. Yesu za wapi?
Maman, silence peut-être moukete, maman. Permettant qu'il t'en moulaï na ye na bosai la zambe. Lelo azate 2 ans. Le kobo sungala pour la raison essentielle. Continue, on se Tolobi boye. Liwa tout à fait anormal parce que Nzambe mutasalaki. Mais sengo na biso ezani ya on a dit exhorté, bino batu bozo lela. Bible lobby vaut mieux aller dans une maison de deuil qu'aller dans une maison de festin. C'est là la fin de tout homme. C'est lui qui vit, il faut prendre les choses à cœur. Yozo bomanzo to akolela, c'est le temps ya kolela vie na yo. Ndekwazate neto wana ndeko awa. Soka salela ki Nzambe malamu. Lobi to kokuta nazo lela nini. Siko yozo lela nini. Problème nanga motuna nanga tozo lela nini. Bible lobby. Pour nous les chrétiens, nous avons l'assurance résurrection ezali. Tomoni que Lazare a sali 4 jours dans la tombe, mais Jésus a yé a zongisi sous la vie. Et nous les chrétiens, tozali bato yo, tozali bato ya esengo. Bible lobi esengo na mokufi kati na nkolo. Parce qu'ils verront Dieu. Tozali bato ya esengo, tozali bato ko se panikaka te na kufa. Mo Kristo soki azo kufa kati na nkolo. Et qu'on permettre de péminailler pour te lobito kupa. Soki afandisaki bonzambe ne malamu. Bonzambe wane ko permettre ete yena biso to mona na lisusu. Yango tozo yebisa yo mutoye awa. Zala mo Kristo batela bonzambe. Exhortation na biso batela bonzambe. Et loko yeso asalaki na tombu ya Lazare. Lobi ekosala mapona ndeko na biso. Akozonga na ye. Nenga romoni nenga zabo akozonga. Siko tobomaki nzoto to piquer ba crise. Tozui ba tension. Tina na ngwezani. Eza lokola muta sali mobembo akei poto lobi akozonga. Mais yo jour ndeko azoki na aéroport o piquer crise. Bon jour ndeko akoyo osani. Biso ba Kristo tozali kati na esengo elongo na nkolo. Nous sommes des gens de la joie. Que ce tout ça il Nzambe malam, nous sommes des vrais adorateurs. Lobi akoseku sabiso tokosala libale longo na nkolo. Amen. Yango tolito zon samatonde pa na nkolo. Yesu ndeko na bo o kufera kaina lingi kolo Yesu. Oh Yesu yo maramo, Yesu yo maramo binio, o pesa kinga bomo, eko jara sera seko, como eko silate. Ba Kristo sengeli to sepela. Pote Nzamba permettre liwa ma bongisi lise kwa pona biso pote toyeba komona kembo na Nzambe yango to pesi Nzambe merci pona situation ekomela ndeko na biso Nzamba bade Nzamba bade Nzamba bikamwe Nzamba bade Nzamba badete namona loboko Nzamba badete mela Nzamba badete mokili kowe bango Nzamba badete mela Nzamba badete Nzamba Nzamba badete Nzambe nanga yoyo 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 Nzambe nanga
Nzambe na ngayo, Nzambe na ngayo, Nzambe na ngayo, Nzambe na ngayo, Nzambe na ngayo. Voilà. Merci. Ok, ça m'a marié. Voilà 2 ans. Et Tikala, on a besoin un responsable. Il y a groupe. Ma mariée après ça, il y a maman a signé groupe parce que tout le monde a fait que le groupe a accueilli, le groupe a mais 2 ans bozali, le groupe a pété. Un mot na maman na bino. Maloba tout le bas. Bonjour. La combo ya famille Ngolo. D'abord je veux remercier bandeko nyonso balandaki biso po bazaka toujours de cœur na biso. Je veux remercier bino ba média nyonso ba journaliste nyonso boza sima na biso. Alors nako kolobaka ke non ndenge balobaka na lopoto artiste ne meurt jamais. Donc tozoliki ya ete Sœur Marie aza toujours na mitema na biso na mitema ya bato nyonso. Voilà na mokuse qu'on a koloba na compte ya biso. Merci beaucoup. Voilà, tout comme je suis souka. Maman Gina, il y a un peu Nasali binoni Munu kwenda Kinshasa, munu badira malonge, munu landanira Nzambe, samu ya ezezo na munwe, wolowo ya yema. Nasali binoni nyoma, nasali binoni nyoma, nasali binoni nyoma, nasali binoni nyoma, nasali binoni nyoma. Merci. Bon. Là, on est donc là avec le grand frère de la défunte de la sœur Marie Missano. GG, bonjour. Bonjour, Ndekonanga. Et Koko Manesika Ndenge Ezole Kaboye et Salut Ndengeni. Vraiment, na sepeli, na sengobili, na kumisi Nzambe. Nzambe azobatela biso na bino tokutani susu pour la 2e fois, nde tozolo la 2e année. Donc vraiment, na kumisa Nzambe makasi pona nde tokutani susu. Première année, la 2e année, c'est vrai, une absence remarquable il y a d'artistes et musiciens chrétiens. Bon, les amis, il faut ta communication, Tony. Non, voilà, peut-être que soleil na bango, contre temps, ba voyage. Comme si je baza avo, naza pena na commentaire au salle de l'autre. Ceux qui bayaki, de bomoni ba, on peut bayer te gloire, de tout comme si dans Nzambe moko yi. Mimi kolela mungi vient de c'est n'importe comment. Non, en tout cas, dès la fois passée, 2e année au pont nanga ils a fait. Parce que ceux qui Nzambe azu mungu na ye obande ko sala ye longtemps na mokili. Ceux Nzambe azu mungu na ye fête za na lola. Ndemo bibiso ba tutikali toujours comme sans Nzambe. Voilà. Même on a fan na Marie Missano. Bon, en tout cas, nazo senga kaka na bandimine na lobaka d'habitude. Balemba biso te orchestre ezali d'ailleurs bientôt on a toujours le ça l'album pour tout ça va tout cas que non Sœur Marie toujours nde bato balobako na nsima soki mokolo eloko aza susu te eloko epanzanaka mais oyo eza eloko ya Nzambe kopanzana te donc nakoloba moko balemba kosoutenir orchestre na mwana oyo Sœur Marie atiki balemba te kosunga ye c'est hérité voilà merci beaucoup Jésus merci beaucoup. Là on est là avec la sœur Gina. Regardez la sœur Gina Missano. Bonjour ma sœur. Bonjour mon frère. Mais c'est pour la nuit que tu as naï. Mais c'est là pas si c'est de goûter naï le soir ya tombe ya sœur Marie Missano. Tant que ma kaisa konde. Mais na koya awezaka bandaka na entrée oui ka bandaka na entrée déjà je mona image mo boye eza ma passe pona kobosa na sikoyo esala passe ta mutu tolingaki mutu avana biso azwi biso moke tovana ye lelo akiteka boye esala passe le 2 ans de pratika ki biso et
tomoni presque bino kaka na quelques membres ya famille na bajournaliste moto baya ebele bamusicien absence totale bacomédien baza te. nakoloba batopengaki mututu ayebi programme lelo le 16 lelo eza mututu ayebi programme lelo la mosusu bazokipe na makambo mosusu me la mosusu bakozanga te nayebi ke bisika bazali bayebi date ya lelo mututu ayebi yango mpona koloba yango wana. Merci Nation na moni osepelaki mélange ya Marie Misamu tokozota Marie Misamu alali epongi ya libela eza so nde Marie Misamu alali epongi ya libela ola musinga na ntongo nafuti yo nini opesinga makasi napesi yo nini kuna mama mosantu lisalele yawe kumama yawe kibisa moto basantu balenyo. Ça fait très mal, elle est partie trop jeune et depuis qui bilan au salut lecture nini besoin évoluer tout peut besoin stagner besoin de la place mon toza nanu comment être préparé tout ça non faut tout ça non ba clip ya ça au bandie ba chanson tika ki faut tout ça ba clip après tout qui na mamususu toza nanu wana non faut tout ça non ba clip au ça ça été tout ça là après tout. Est-ce que vous avez soutien il y a bateau bazaki na ye bateau ba soutenir parce que bi membre qu'on se le dise makoki comme tel les ate musique singaka moi le chocho neti nga belokuta mabe nayebi ke na ndenge toza vraiment mwa mike bato balingaki ser toujours en tout cas baotika biso te bazwa koyede biso baosunga biso nto babengaka suna bi bayeda biso te batika biso non eza lokuta mais quand même ate ya mike batindaka bayeda biso. Les nouveaux musiciens aux fans abandonnés nous avons considéré le corps Marie Misamu tout peut voir c'est une analyse. Ok frère il a passé mais non c'est manzambe apesanga makasi asunganga po soki kinga jina na kokate oya mona okaka mo motema suki me na bitenza mepesanga makasi motema pesa na mama nga luka moye elata nzoto na po so pesa makasi entre motema kibomama te na ko supporter ba frère na biso te mo so na yoki kanda na bebe na mama so na kina kuma nzira te na santalo ko lo mo singa te wana mazaba ndeko no na ensemble na ba tu ko succès na nzima moko. Est-ce que bomoye koki kobima pe kati na ngayo est-ce que bato bakoki kozwa pe kimia pene na ngayo bongo maloba oyo nga nayembaka ekoki pe komema moto alanda nzela oyo nzambe kopesa kiti pembe to babengi repo ndeko soki olingi uti ya moninga na yo alanda nzela ya nzambe kolobaloba mingi ti noki ekosala ye pasi ekobalola ye moto ye akobosana oyo olobelaki ye liboso pangia monwe. Merci. Merci beaucoup Sergina. Très bientôt vous allez découvrir cette chanteuse, cette chantre de l'Éternel. Vraiment elle chante très bien, elle sert très bien son Dieu. Et je vais encore avoir quelques musiciens du groupe de Marie Misamu. Mon frère, bonjour. Yom Toza chef, répétition ton chef du groupe. Chef de répétition. Depuis nous sommes à 2 ans. Est-ce que l'activité a évolué? Tout beaucoup tout ça marche bien, par la grâce de Dieu, ça passe bien. En tout cas, répétition la ça toujours un jour. Ndeka yomoko yaka pe monaka. Na donc yo kuto ko beta bali solo ki ne répétition za la raba kuna za la rande sengo. Adoza na mawa ozalaka toujours satisfait. En tout cas, na pamboli nza para bato bazala posa ko yoka makambo to dit ça mbo yaka pembeni. Botika ko tuna ko loba musika yaka pembeni répétition orchestre oyo za nzambe. Et puis ko zalaka toujours et ko sala katika no pour se poser question que est-ce que il y a le bikara est-ce que bon ko kozala pe kati na ndatuma ki question la réponse est là qui il y a un dieu qui appelle ça vie à moto eza na moto moko lokola kolo orchestre aza vie à mokili oyo nyonso ko banda le départ à Marie voilà tout ça dans le bimat toujours là tout le monde et absence de la musicien de papa Patrice la musicien chrétien et celle bino ndenge nini et quand c'est noté on va dire que le beau kufa ina nika ba bosanyo non on va dire que c'est exemple ça dit papa moka le baki papa Wemba total la kanze moi là le baka clair mokolo matanga ndati kalaka
bato nyonso bayaka bapesaka conseil ya mawa tokaboli mama ya soko basala ni so bapesa temps bapesa temps maloba wana donc ya maloba wana ziloba wana donc aza motei azalaki mpena motei mokolo matanga nde bapesaka temps mais absence na bango elobi eloko elobi mpena mingi te mpona bato mpona yebi ke baza basali ya nzambe bakozala mpeshe bakozala makambo mosusu to mosusu ezali na programme par rapport à autre donc tokokondane bango te du jour au jour baza toujours de cœur na biso et puis toza na bango toujours napesi bango mpe mbote le président Patrice le pasteur Mbi et tous le prophète Nema bato tout wana topesi bango la papa José bango tout wana toyebi ke toza de cœur te bakoya lelo mpe toza awa na espace léopard nayebi ke bakozala kaka. C'est ok. Il y a mon frère qui est venu fraîchement de l'Europe, le frère Rodrigue Mouki. Il est aussi musicien chrétien. Bonjour mon frère. Bonjour, bonjour. Frère Rodrigue Mouki, en tant que musicien, et salut le deuxième anniversaire de Marie Missamou, absence complète de musicien chrétien. Mais ça n'a pas c'est vraiment à niveau à Marie, nazo mon artiste mon côté à musicien chrétien, 70 ans. Bon, na évité, et ça passe. Biso bato ya libanda kutu toye keke événement ezali vraiment totiki nyonso to bande ko sala toye quand même ko assister parce que tozo chance te tango bazokunda Marie toza la sur place to sala ba hommage na ye libanda ya mboka alors tant que mukolo lelo kutinga awa j'étais obligé vraiment ya koya mais na na kuti ata musicien mon côté eza passe mais il y a déjà Marie Missamou kutu 2 ans kaka babosani bongo yo na so professeur que 1 mois non au moni balobaka prophète azala bandimaka epa na bango te Marie na Congo toyebi grandeur na ye te mais biso bato ya libanda toyebi ba Marie ebele batikala na bapoto kuna ozomona donc aza monument moko ya monene na kote basi ozomona donc soki bino bokondima ye te lelo na Londres toza na hommage moko ya monene bazobeta concert na kombo ya Marie Missamou ozomona mais awa na kini nazomona bato ayaki pe te on dirait eloko eza te mais c'est grave hein? Merci beaucoup. Merci vraiment. Et bien voilà, on est donc là, j'ai vu un homme de Dieu quand même. Parmi les pasteurs, il y a un pasteur qui est venu ici, le pasteur était à Kanda. Je vais aller vers lui pour lui poser quelques questions à propos de la sœur Marie Missamou. Koko Dema, je peux avancer. Motonan Nzambe, pasteur était à Kanda, bonjour. Bonjour Papa Rabi. Mais le problème, nous sommes on a tombé Marie Missamou. C'est bon, Togo qui nous sommes Nzambe, à l'obélagiste, liboso tombe et à Marie Missamou, bien là. Au Fanda? Navala papa. Au Lembi? Lembi. Le bas papa. Merci papa. Na ye awa pote eza mokolo oyo tokanisaka sœur na biso ya Marie Missamou pona musala monene atikeli biso na kati église oyo ba œuvre na tokotikala kobosana ngo te sœur oyo azalaki social na mabota nyonso mpe na église nyonso ya Nzambe ye azalaki eloko ezolekelanga mpona sœur Marie Missamou ata babengi ye l'église ba musulman ya bana ekokende kobeta na kati ya musulman ba islamien mais sœur Marie ake akoti pa beti musique ya bimi po azalaki sœur moko social ngai église na ngai etelanaki na église moko ya bamusulman mokolo sœur Marie azoya kobeta na kati église na ngai bamusulman bakosambela te baye kokota na oyo ya ngai bazosepela na sœur Marie Missamou mais baoyo batikali mokolo bakokufa nga nakoya te nakoya te ozo mpe mutakufi bakabola invitation te bakabola te nga nakoya te eza kitoko te nga naza pasteur likambo nazobandela ngo mbala ebele place ya boye kutu famille ekokozonga nsima makasi famille monana kutu te oyo eza makambo ya famille te oyo eza makambo ya bayembi ndeti ngai mokolo na kokufa yoka nayebisa yo bato bakomema ebembe na ngai eza pasteur Soni Kafuti eza mukuna eza mutombo oyo ya kalembelembe ozoyoka babetise ezoleka makasi kuna na bino boza kidiba bozoyeba te lokola église eza na kalembelembe apesi mpe Kofi Mbongo mpo kalembelembe ezwa succès Kofi aye koyema na album Anyatakasi kalembelembe bozoyoka ngo te yoka te yo ningo olakisanga nini ye moto apesi ye mbongo mpo Kofi ayemba biloko ya bozoba bongo Moïse Mbiye bango 4 bato bakomema ebembe na ngai mpo nga naza fonction moko na bango ntango tokotaka église ya papa tozalaka na biloko misato adoration
louange na mateya siko sere oyo mosala ya salaki eza louange na adoration mosala oyo eza makambo na ngai te nga nakokai koya te me nga soki na ye nateli mosala monene oyo sere asalela biso na kati église oyo banzembo nezoyemba partout par-ci par-là ngai kutu na kati ya ndako na ngai bafoto nyonso ya mwasi na ngai natumba na boya nalobi bafoto ezala kaka ya sere manisam moto ya mbongo ebele Patrick depa na maboyimbo papa na Shaina azolanda makambo bien na boya biloko wana ezala me toyawa tokuti ata musicien secret nanyaki nasilika te papa lelo nayaki ata intention ya kosilika te nazalaki na kimia me nasiliki mpo na nini nga nayaki depuis 8 heures nayebi ke 8 heures ndenge nakomaki nakomona susuni tasai nini aye nafali moke namoni Moïse Matuta asai nini aye nafali moke namoni Gile Maso akufa nabosani na papa Lemu Loto akufa ye mutani nakazala awa nafali kaka moke namoni bango nyonso basai nini baye me banda bavandaki kotangelanga kutu kombo na ye te nakoya kosimbola nzoto ekoma ndeti libabe kombo wana mpo nanga pardon frère soki naposa tosima na nzoto te pardon mais pe adoraka ye pe aluwaka baye te mais soki bayokaki mama mokonzi eluva ye kokabola basoso awa surtout musicien oyo ya pembe oyo apakola oyo ye alingaka azala moto ya liboso musicien chrétien oyo apakola alingaka azala moto ya liboso mpo na nini ayoki sango basoso bazokabola bacongélateur bazokabola bafrigo ye alinga azala moto ya liboso me biloko ya bongo eza kitoko te boye te mpo na nini soki ya mari aza na niongo na bino 2 ans baye te babosani ye bongo ntango ekosala 3 ans bongo ntango ekosala 4 ans soki kutu sans souci mama 4 ans apesi yo parole te soki kutu sans souci bakomédie bazokende bongo ya mari abe apesi ngai ide mama nayo filma mabe pamba tozawa ya esika ya mawa soki ntango ekokisa 4 ans ou bien 6 ans soki bamusicien chrétien bakobosana biso nyonso babosani mpe famille babosani vie mobimba eza kitoko te biloko ya bongo bamusicien chrétien tozongisa bolingo ezonga toyeba kokabola mawa ser oyo aza ikone esengeli tokanisaka ye chaque année nga miziki na ye ebetaka mingi na kati église na ngai nazolela bamusicien chrétien mpo na nini kaka bolingo ya mbongo na ebandeli tomonaki bino ndeti bino nde bolingi se mari misembo ngai yanga bazotindika nga lokola mwana mokie na baprograme mari misembo baotindika ngai bazotindika ngai yaya boni bonjour tokosola na suka kuna na 20 mai nazoya kuna nzembo ya mari misembo eloko moko mpe na regrete famille toye kaka pa ya mari mais mama mpe bakunda ye mpe kaka awa me nakokota makambo wana mama nalamusi problème te lelo mokolo mama akufaki te ezala mokolo mama ezala mokolo mama te lokola toye fo tosala mpe mwa tour kuna nga tozokende tour kuna natala mpe mama mpo soki mama te na ngaki na mona ser mari misam te c'est bon pasteur moi akapela lenzi merci nabakisa bo avant nasala akapela papa abakitare eza combien mibale nalobi eza combien mibale bakitare eza combien 2 mokolo koyoka moko ebungi banani bayibi tuna ngai banani bato bakoyiba ngo bamusicien chrétien bakoyiba bakende kosalela na bandako na bango ya mari limbisa ngai yaya okomona lokwa ndeti nabebiseli yo nzembo me nabebisi te nayebi nde koyemba te kumbama yesu oyo kumbama shilo kumbama yesu oyo papa kumbama shilo yesu atanganga singa na kingo ata na kimi yesu nga nasepelaka na nzembo ya maro mpo nazalaki voyu makasi me nakanisaka ya mari ntango kaka nzembo oyo akananga singa na kingo ndenge nakoma na maboko ya yesu nazongelaka ya mari misamu bakisonga nasimbaki papa nazalaki soki nasiliki ava kande ekita fo bakatanga kovo na mandefu mais sele ezoza kovo mandefu mpe eza te osiliki kande okita te papa wana nde bokoluka kobomanga mokolo yango bokoluka place bokokata ngai ese bakisa mpe esila bien nakoma kosalela nzambe
na banzi toyokani moto mbongo ya lekinga na mbongo azolanda biso po ye mutapienga transport pona ya kokoma awa Patrick de pana maboyimbo papa na China bango batu bapesi nga mbongo pona ya awa ya merci beaucoup. Je pense que Fabrice Nteka, le boss américain, Fabrice Nteka, le boss américain de les millionnaires Pepe Kiala, équipe à Makassi, Dieu merci de Massi, Bogo Sanderson, et Tokoba, Bissolo Nabiso. Alors, mesdames, messieurs, on arrive à la fin de notre reportage sur le deuxième anniversaire, la mort de Marie Missamou. Depuis qu'elle est partie, elle nous a laissé. Je dis merci au millionnaire Pepe Kiala, l'équipe à Makassi. Je dis merci à Fabrice Nteka, le boss américain. Merci à Laetitia Kouya, merci à Clarisse Wechi à Kenda Clarisse Wechi à Kenda, merci à toi. Et bien là je vois le pastel Théakanda qui sort, il sort la toute dernière personne qui sort du cimetière. Et pastel Théakanda bimu tasuka pona nini? natikala ki pona kozwa mouchoir nanga kopangusa na tombe ya Sœur Marie Missamou po ndenge bato banyati batie zelu nde na baki te lokola epakolami oyo nzambe apesa ngai elamba oyo ezobikisa mpe mabota napangusa kaka wana nde moi nabimi moto asuka. Pasteur na poto basali liste ba pasteur bokokende koteya na poto te esali opasi te. Oui, nasepeli makasi na liste wana oyo basali biso tokende koteya na poto te. Mais tout le monde bango nyonso bakoteya te nani kaka mutu akoteya batie mutu moko tunanga nani ateya ngai kaka yo na liste ozate nga na liste naza te kanga mutu na okende oteya na bandeko bakende te batia lokolo te bakende te batia kutu ata lokolo te bateya te kanga basali bien nde babimisi liste wana basali bien mpo bayebi mpe koteya te bo makambo bango baketeya kuna na poto makambo bango bakeloba kuna bato bana droit oteya eza basango. C'est bon pasteur na munu tukezozela basango mtu bana droit oteya na poto. Merci Coco Dema de la terre, merci Bogo Sanderson, merci na Fabrice Nteka le boss américain, Didier Masuki mobala mande fois pembe tozali awa na nécropole kokanisa Marie Missamou entre terre et ciel na nécropole awa tozali kokanisa Marie Missamou comme na suka partie ya reportage na la première partie. Merci na Sylvie Wechi Bomongo Esanga, merci na Maman Nzemba Emily Motema tous pepele ambetolo, merci Koyagobe Lisha Fumu Abilele, merci pas na bino tout papa Junior, merci pas na yo papa Junior. Et tokutani na deuxième partie eza bon concert ya groupe Marie Missamou kuna na village Léopard na stade Tata Raphaël. Bongo tokutani kuna tokoba na biso. Merci Coco Dema, merci Bogo Sanderson, tokoba reportage na biso. Ah ouais, Kakebeti. C'est qui a vie du public et bandit. Y'a mon balama des fois pembe. Didier Masuki. Andy Chou, Narcisse